batata nzambe. Zemba bayuda top psaume 122 verset 1 jusqu'au 8e verset. Psaume 122 verset 1 à 3 à 8. Totanga kina Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Sikoyo na makambo nyonso esa na biso na mokolo malelo. Tokotanga na mikanda oyo. Hébreux chapitre 13 verset 7. Hébreux chapitre 13 verset 7. Tokotala na Genèse Ancien Testament. Genèse chapitre 5 verset 28 à 30. Genèse Wantete Amos. Chapitre 5, verset 28 à 30. Pe tokosuka na Matthieu, chapitre 5, verset 8 à 16. Matthieu Tomatai, chapitre 5, verset 8 à 16. Nde to bandi kotanga na mukanda na biso ya ba Hébreu. Épitre aux Hébreux. Tokotanga kaka verset moko ne verset 7. Bokanisa batambulisi na bino ya kala. Ba oyo bateyaki bino maloba ya Nzambe. Bokanisa bizaleli na bango. Pe ndenge nini bakufaki bongo bolanda bondimi na bango na reprendre bokanisa batambulisi na bino ya kala ba oyo bateyaki bino maloba ya Nzambe bokanisa bizaleli na bango pe ndenge nini bakufaki bongo bolanda bondimi na bango toke na Genèse. Genèse chapitre 5, versets 28 à 30. Tango Lamek a kokisaki mbula kama na tuku mwambi na mibale a botaki mwana a pesaki yekombo Noé. Pamba te alobaki ye akolembisa misala ya makasi oyo tosengeli kosala na mabele Yawe abwakela lisuma sima ya kobota Noé Lameke aumelaki mbula kama mitano tukulibwa na mitano abotaki lisusu bana ya mibali na ya basi. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Tokomi na ngonga ya matei na biso. Biso banso to liye na fete ya le 12 octobre. Papa Mfuma Mbanza akomaki mikanda ya liboso tosali référence nkembo ntatu ba fête misatu bana Israël bazaki na fête misatu ya minene bazalaki komata ngomba ya bule ya Yerusalem ba fête wana muyuda nyonso azalaki komata Yerusalem ezalaki lokola mobeko ndenge pe biso tomataka le 6 avril, le 12 octobre, na le 25 mai, o yezali mbotama nkolo Yesu, tobakisi le 8 juillet, na ba fete o yaba mouvement epesameli, mouvement na mouvement, aza na fete na ye. Nde na mukanda wana papa Mfuma Mbanza, ayekosi biso, ateyi biso, ndenge ni tokoki komibongisa koya na Yerusalemu. Aye kokoma mukanda
zolanga Yerusalem, lingaka Yerusalem. Ba Yuda balingaka Yerusalem, lokola balingaki yango, babongisaki yango, batongaki yango, po bayebaki ke mboka wana yango evandi Tata Nzambe. Esika evandi Tata Nzambe, il faisait la propre, il faisait la kitoko, il faut batonga banda kwa kitoko. Kasi papa mfumambanza ayiko koma mukanda mususu alobi ntombo ka Yerusalem. Ndenge nini Bayuda bazalaki kobuta na Yerusalem. Soki fete na bango ekoki, ndenge nini bango bazalaki komibongisa komata na Yerusalem. Bazalaki komema bakado, bazalaki kobongisa banzembo, ndenge kaka biso tozali kosala lelo. Yango nde bozoyoka Tata Mokonzi ya Bule na matei na ye azolobaka na biso ke Tata Nzambe alobi kaka mbala mibale na mokili ya liboso na Bayuda, ya mibale epai na biso. Yango na 1921, le 10 septembre 1921, na mbanza tangu papa azalaki na mbanza Nsanda, papa Simon Kimbangu alobaki na matei na ye, botanga, bo continue kotanga Bible, continue à lire la Bible. Po na kati ya Bible, boko yeba makamu mibale. Likambo liboso, boko yeba batu oyo bamemeli bino mukanda Tata Nzambe. Eske makamu eza na kati ya mukanda, bazo sale lango bi bazo sale lango te. Baye ko sala commerce obi baye ko te réellement likambo Tata Nzambe. À travers la Bible, boko yeba bizaleli ya batu bamemeli bino mukanda Tata Nzambe. Rezo ami bale boko bana kotanga la Bible, rezo ami bale zali boye bandenge nini bana Israel bakweyaki tangu bazalaki na Tata Nzambe. Eloko nini salaki ke Tata Nzambe alongola bokonzi na nini na bana Israel? Mbeba nini basalaki? Bolamo nini basalaki? Nini Nzambe alobaki na bango o basalaki te? Nini Nzambe alobaki na bango basalaki? Nde livre Bible ezali lokola livre na biso ya référence kotala ndenge baninga na biso bakweyaki po biso tozwa disposition ya sika. Yango nde totangaki na psaume 122. Psaume 122 ezali nzembo ya invitation. Biso nyonso babengaki biso toya awa na nkamba. Tango bana Israel bazalaki kobengama, bazalaki na esengo. Ndenge totangi na psaume 122, David alobi boye, nazalaki na esengo makasi tango balobaki nanga tokene na ndako ya Nzambe. Oh Yerusalemi, mboka kitoko, makolo na biso esi ekomi na porte na yo. Batata ba mama, Bayuda bazalaki kosepela tango bazalaki kobenga bango bakene na ndako ya Nzambe. Ndako ya Nzambe bango nde Yerusalem, po ndako ya Nzambe munene zaleka na Yerusalem. Bango nyonso bazalaki kobuta po tango ekoki na esengo nyonso. Makolo na yo ekomi na Yerusalem. Biso pe lelo babengaki biso. Papa Mokonzi ya Bule abengaki mokili mobimba boya na nkamba Yerusalem. Est-ce que yo koya oye na force ozane sengo obi ozane sengo te? Oye kotala kaka obie oye réellement na motema na yo ozwa makambo ya Yerusalem oyo liloba Tata Nzambe alingi koloba po ete liloba liloba ya Tata Nzambe ekobima na Yerusalem. Yango wana batu nyonso basepelaki koya na Yerusalem. Eske yo pe osepelaki koya na Yerusalem? Tozala mayele po kobengama tobengami na Yerusalem
poete tozwa liloba ya tata nzambe. Kasi kobenga mabengi biso ya le 12 octobre. Pourquoi on a choisi la date du 12 octobre? Parce que le 12 octobre ezali mokolo munene oyo ekufaki papa Simon Kimbangu. Le 12 octobre 1951, kasi mokolo wana pe ezali mokolo ebotami tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kianga. Mokolo oyo koko chef de famille nkumu monene ya libota tango akufaka ezalaka date ya retrouvaille batu nyonso basanganaka. Ah, koko na biso akufi. Ah, en tout cas bokunda te ifona monana ifona tiadra na ngai ezali date ya retrouvaille mabota nyonso basanganaka. Kasi kosangana wana basanganaka batalaka libota ba conflit nini eza na kati ya libota babongisa ava bakunda ebembe wana. Kasi bakotala lisusu eloko bakotuna testament atikali koloba nini liloba nini atikalaki koloba po biloko bakokabola. Kasi bakoduka liloba nini atiki alobaki boye avant kufa. Soki otali batu nyonso nkoleso ava kufa maloba nini alobaki na ikuluzu ezali testament. Tata Simon Kimbangu ava kufa na Elizabethville alobaki nini? Matei atikelaki biso nini? Atikelaki biso otokolanda po tobunga te pe tokobongisa difficulté nyonso ya famille topesa mokumba na mutu oyo akufi amemela biso. Yango toyokaka toujours ava bakunda mutu famille alobi nini. Lokola biso ndenge toye tokosenga nini na lefete le 12 octobre tango tokoyoka liloba tata Simon Kimbangu Kianga. Tala makambo ezalaka na date anniversaire na bana ba Israel ezala biso ezali retrouvaille. Lelo biso toye mpona liwa ya tata Simon Kimbangu. Nde nzembo toyembaki wana etosepelaki koya koyoka liloba esi tokomi. Balobi ke Nzambe alobi kaka deux fois na mokili. Me eloko tata Nzambe asalaki makambo nyonso na liloba force de la parole. Nzambe asali makambo nyonso na liloba yango ntango nyonso liloba na ye ebimaka ezalaka na puissance makasi. Et objectif nini tata Nzambe soki azoloba na mokili mposa na ye ezalaka nini? Yango elobi na emami biso na Exode po tozokende toza na makambo ebele mokolo malelo. Ememi biso na Exode. Exode c'est un livre d'un peuple en marche vers leur destinée. Il y a existence d'un peuple mais ce peuple est en destinée. Bazana likambo o bazana ngo ba libre promesse moko ba il faut atteindre objectif moko. Et pourquoi tata Nzambe asali libota na ye? Nzambe asali libota Israël et pourtant mokileza ya ye mais asali libota moko comme un peuple modèle et si ye nde akubanda ko se manifester à travers population peuple wa. Pour peuple wa na d'abord et ça la porter la bénédiction. Bango bazala na mapambole ya tata Nzambe bango nde bakokabola ngo na mokili. Ya mibale asala dépôt de la parole de Dieu esika bato bakokonozwa liloba ya tata Nzambe. Israël Yerusalem ezalaki dépôt moto nyonso baza komema mata na Yerusalem
ba yoka liloba tata nzambe, ba panzango na mokili. Troisième raison tata nzambe, asala libote ko tamula na discipline na ye moko. Libote wane koza la modele, etamuli na bango, batu bako kopi ango, ini discipline divine. Nde yango, discipline divine yango nde ememi biso na Exode, chapitre 20. C'est pour la première fois dans Zambé à Sengi Bananaye. Ba yakoloba yoka mongongo naye. Azala ki obenga ka Moïse, mais cette fois-ci, abengi batunyoso, ba yoka loba na ya tata Zambé. C'est pour la première fois que Dieu va s'adresser à sa population. Likamboni nzamba zaki nango posa. Aye kosa liboli botana ye bokoko coutume tradition idéologie po bana Israël batamboli na bokoko bana Égypte ba yekoli bakis ba yekoli makambo ebele ya mabe pendant 430 ans na Égypte lelo ndeke tovani awa kobenga matobenga mi awa makamo mi balemisa tute toye kolaboko kwa tata Simo Kimba ava kufa aloba kinini na matei na ye aloba kinini ndenge nini libota na ye ekotambo la sima na ye donc les 10 commandements et précis biso bokoko mwana Israel il faut respecter mokola yenga ezali bokoko soko sali musala obobuki bokoko na biso li bible nyonso ezana ngona makamu mususu te ezala evangile ezali bokoko d'ailleurs exode ezali evangile de l'ancien testament koye kola boko nzambe azo sokola servo kolongola mabe na moto mwana Israel akotisa bokoko ya sika oya tata nzambe pour la première fois nzambe azo kabola bosantu na ye na libota na bato a mokili. Soyez saints comme moi je suis saint. La sainteté, c'est l'appartenance totale à Dieu, tandis que le péché, l'exil est loin de Dieu. Nzambe, azo kabola na mwamuta mokili, azala mosantu lokola ye. Alingi libota na ye, etambola na bosantu. Kasi libota ngo, azako kabela. Pour la première fois de temps zambé, azako kabola bosantu na ye na mokili, na bato wa mokili. Yango nde azo pesa mokili. Ini discipline divine. Bokoko. Na bokoko wa muyuda, o nzamba pesi, tosa mokolwa yenga, tosa baboti, bafinga ka baboti te. C'est ça la kilituro nzamba azo pesa na muyuda. Kosala ekobote muyuda sokosali ekobo babomi na mabanga poyo lingi te bilaka ta Tanzambe ekoka na ipa na biso ezali bokoko soko lingi bote bala koyibate muyuda kokoyibate bana Israel bakufi na etumba pona nini mutu moko kaka akana yibaki na Jericho kazaka pamba kaka batu bakufi po ezambu bokoko okoko yebate kolula moningate donc mibeko nzamba pesaki ezali bokoko ya sika etambuli ya sika préparation de nouveaux citoyens ya mokili otoza kokende yango bomonike mobeko etelemi na kata lingomba ezali bokoko oyo bana Israel bakoka kite epesami epa na yoki mbangise. Di commandement ezali bokoko. Nyonso wana bapesi wana po ete biso tozala bana ya tata Nzambe bokoko ya sika. Makambo ememi biso lelo tokenda kina Ebre. Tozo kende noki po tozana makambo ebele. Bokani saka batambo lisina bino ya kala. O batia kibino lilo batata Nzambe. Botala pasi ba monaki. Botala ndenge nine bakufaki.
biso babengi biso lelo na occasion oyo le 12 octobre tokanisa ndenge nini tata Simon Kimbangu oyo ndimaki komona pasi po na yo mutu mwindu okoma mutu olia na mesa pasi nina monaki et ndenge nini atambolaki ndenge nini akufaki lelo tozotala kokufa na ye amoni pasi atei biso nini bokoko ya sika alobi libota na ngai bokoki kobunda te na boyi bitumba tata Simon Kimbangu ateyaki bokoko yango nde lobi papa insistaki papa Simon Kimbangu alobaki bana na ngai nalingi violence te likambo nyonso bovandela yango soki otali discours ambanzansanda papa Simon apesi bokoko ndenge nini tokoki kotambola ndenge nini biso tokoki kotambola ayebaki yango alobike bokoko na biso ekobunga mpona nini bato bakolanda kaka bizaleli bamindele nde tokobungisa bokoko na biso nde ntango tokobungisa bokoko na biso pasi nde kokoma kati na biso yango nde culture européenne eentraine biso na effondrement na baculture na biso moko lelo papa alobaki tozonga na bokoko na biso mokolo oyo papa Simon Kimbangu akufi babengi biso retrouva ya famille mobimba totala etamboli na biso toyokisi tata nzambe soni mpona nini tokomi na violence koko na biso to tata Simon Kimbangu alobi na biso boye gare à ceux qui vont se servir des couteaux, des flèches, des machettes, des fusils, des poisons et de la sorcellerie d'envoûtement ou de tout autre moyen de nuire pour causer le mal et la désolation à mon peuple du Congo. Qu'ils soient de blancs ou de noirs, qu'ils soient des Bakongo perdus ou des Bangala, qu'ils soient des Baluba ou des Baswahili, ou esprits des ténèbres, donc à Pekisi, Mutu Oyo, Nabokoko Nabiso, ou à Bengami, Mukongo, à Koki, kotangisa makila te ezala na machete ezala na kindoki ezala na mbeli ezala na poison ezali bokoko na biso te ya kobonga moninga ozala mukongo ozala muswahili ozala muluba 1921 papa Simon Kimbangu apesaki deja bokoko na ye yango tomoni ke mboka na biso ekoti na bokoko ya mabe ya bamindele biso mpe tozali entraîne yango nde papa Simon Kimbangu kiangani abengi biso boya na nkamba naza na liloba eloko abengeli biso nini bokoko tokanisa ndenge nini papa Simon Kimbangu atambolaki ndenge nini atambolaki alobaki nini makambo nini atikala kopekisa ntango tokomi kosala yango toyokisi esoni tala misere ekomi na kati ya mokili na biso soki totali na éveil de conscience ya Kinshasa ntango tozalaki na Kinshasa papa Simon Kimbangu asali éveil de conscience na bato alobi force ya liloba
atanga kina centre d'accueil. Nzambe asala nyonso ebanda kina liloba. Surtout si on est obligé maloba oyo. Papa simo ki mangwa tikela kabiso. Ba papa bango misato batikela kabiso. Na oyo moko papa moko nzabula zo loba ka mokolo na mokolo. Mwaeto bonga ezalite potozo ko petre bokoko na biso. Alobeli biso makamwa Ninive. Babunga ki. Basali makamwa mabe nzamba siliki. Kasi basenga ki bolimbisi nzamba yokeli bango mawa. Nde asa koluka nani akoiko senga bolimbisi ya mokili oyo. Poto bumisi bokoko nzamba siliki. Pasi toza komona to senga bolimbisi. Ase ayibisaki biso makambo ya jugema Salomo. Mwana ya kukufa na mwana ya bomoi. Mama oya mwana bomoi. Azali na kiliture ya bokoko akoke mwana makile tangate. A prefere mwana. Bobo mayete aboko la na ye. L'essentiel makila mwana nange tangate. Me oya na kiliture te na bokoko te. Makila one tanga kaka. Bomaye kabola ndo parti. Bokoko na biso eloko ba bengeli biso awa kimbangi sazali mota violence te c'est la non violence kolo Yesu tango Pierre amonike bazokanga kolo Yesu bazo brutalize ye akati litoyi ya kasi kolo Yesu alobi boyete oyo aboma kana yepe akufa kape na yepe batata ba mama likamo munene wana kolo Yesu alobaki. Tant que vous avez la violence, atana yote, vous avez la violence, obomi, okoyo akuna mwana na yo babomi, koko na yo babomi. Po mabe ya tata, ekendeke na bana, na bakoko, etc. Tant que vous posez problème, il faut réfléchir. Yangonde tata mokonzabula, bengi biso, azongi sa biso na bokoko na biso. Quand quelqu'un perdu doit rentrer au point de départ, pour se réorienter. Basali moutou nan kamba Yerusalem. Abungela ki awa. Enzamba azongisi sisu moutou nan Yerusalem. Et sika basali la ki ye. Po ba réorienter ye. Azong esu na paradis. Ba ye bisa yo ko uzala ki awa. Et lo ke bungisa ki yo. Parce que obuka ki bo koko nzamba pesa ki yo. Aloba ki ko lianze to yo te yo liango. Yango na babenga na kio na paradis. Melelo oyo sengi bolimbisi. Hier le 12 octobre, mukolo batata basenga ki bolimbisi. Pona lisumu oye sala ki Adam. Eske batata tozali conscient? Lobinde sala ki mukolo na biso senga ki bolimbisi. Papa Simon Kimbangu, azoko fana Elizabeth Ville na basi. Le 4 octobre, à l'oubli, nous avons na bolo côté, bolo côté de Sili. Est-ce que vous avez un bolo côté de Sili? Vous avez un bon côté de Sili? Vous avez un bon côté de Sili? Vous avez un bon côté de Sili? Pour Sili, vous avez un kiliture na bisote. Mon dimi, à côté de Boko, vous avez un bon côté de Sili. Vous avez un bon côté de Sili, vous avez un bon côté de Satana. Yango totali na Matthieu chapitre 5 balobi nini esengo ezali na oya petoli motema akobenga ma akokomba benga mwana tata nzambe kolo Yesu ayeko pesa bokoko ya sika ayeko korije bayuda apesi na chapitre 5 ezali sermon sur la montagne kolo Yesu abengisi batu na ngomba atei pendant 3 jours gizo mataka nkamba 3 jours lobi batea kibiso lelo tozotea lobi betokotea sermon sur la montagne kolo Yesu alobeli nini apesi bokoko asali correction ya makambo ebele o nzamba pesa na bana bayuda me bayuda babebisi yango
Et tant que les bébés ont un encre correcteur, et c'est un peu de pétoli motema, à commun en zambé, beaucoup de yassika. Moi, je suis un peu de tamboulaka, na motema et pétoama. Kosa la kana motema mbindote. Le cœur de l'homme, ou c'est le temple du Saint-Esprit, ou c'est l'atelier du diable. Et si que motema na yo, ezali nini. Question à Bissoualélo. Ezali atelier du diable ou Satan a vendu. Et l'oubé la ksake, ezali atelier du diable, bisaleli. Et l'oubé la ksake, moté matate, ezali temple du Saint-Esprit, ezali bisaleli. Parce que ma nyonso e outaka na motema. Papa mokonzaboula loba kiango lobi. Oye bimaka e outaka na motema. Ce qui est outil dans l'atelier du diable est causé à ma bé. Ce qui est outil dans le temple du Saint-Esprit est à la malam. Ce qui est au temps du chapitre Oyo, parce que les lots ont un baptême. Baptême. Donc, baptisé Batou, Bayoki Mongongo Tatanzambe. Papa Simon Kimbang, on a 1915, c'est le 4 juillet, il est passé à baptême. Oyo toza kolanda Hebrea lobi boza tala bizaleli abatu oba termino lilavuka mwatata nzambe bizaleli na bango ezani enge nini iye moko tata simo kimba kolo Yesu azwa ka batemu e tata simo kimba ngope azwa batemu na ye le 4 juillet 1915 na vula na ngomelu tete me avosavan batemu na ye batuna kie mutuna. Simon Kimbango lingi kozala mundimi. Pona nini? Eloko nini esalike okoma mundimi? Na réponse na ye onabenga ka témoignage de foi. Alobi, tokenda ki nanda kwa nzambe, bateya ki biso na Matthieu chapitre 5, verset 8. Elobi ete, mayangi mavelela mwintima kadi sibabi kwa bana banza. Sale un texte original na kiko. E sengo na bao ba petoli mitema na bango ba komona nzambe. Ngai na lingi na petola motema na ngapona mona nzambe. Pan malgré que yemo ko nzambe me alopi fona petola motema na ngai. Batata ba mama na oba ko so bateme lelo na biso to so bateme ya kala. Est-ce que mitema na biso ezali ya ko petwa ma? Est-ce que mitema na bisazali temple ya tata nzambe? Tangu tozwaki baptême tozalaki na esengo makasi. Mais tala depuis ozwa baptême tozoka ka ah nga nazwaka baptême na 57 56 biso bato ya 60 to mikumi saka na nombre d'années. Mais est-ce que mitema na biso esaka na eta d'initia bino pe bozozwa bato ebele bakozwa baptême atika nazoka muzikoma mondimi parce que nasala kana kimbangise l'essentiel na couvrir mosala na ngai parce que mwasi nazobala za kimbangise azoko senga naza la kimbangise mobali nazobala aza kimbangise alingi pengana za la kim donc est-ce que uzobala me papa simo kimbango lubi ngana linaza la mondimi po ete na mona tatanza ifo na peto la motema na ngai. Basengi tuni pe mama mwilu parce qu'ils sont bazwaka bate mukolo moko yo mama mwilu ka olingi kozwa bate pona nini alobi tangu tokenda ki nanda kwa nzambe bate ya kibiso na proverbe chapitre 10 verset 1 balobi ete mwana wandwenga uyangi dikanga sediani mwana wa zoba kia dikangu diani. Mwana mayele ya sepele saka tata na ye. Mwana zobe za la kamawa ya fami. Le shek na pa de pare. Le shek na jami de pare. Oko mwana tata mwana kwa kumikumi sana mwana ni azoba. Ke mwana azoba mwana nangai. Meso ki mwana za mayele. Tata niyo sa mikumi. Sa se mwana mfisa ipote la mono. Pasika za mwana mayele. Yope ozali mwana mayele parce que tata na yo apesi ye komo na ye moko komikimbangise
okomi kimbangwa muke parce que sepeli lelo kisozozwa baten tozo kombo ya sika yango na seba lobi bino batu kozozwa baten bozala lokola mungwa oyeza na elengi yango esepeli saka biloko nyoso liaka bozala mwinda bongenga mwinda ibinengengeza na se ya mesate eza na likolo batu nyoso mamona bizaleli na bino na biso nyoso bokoko ya sika yango nde babengeli biso papa awa po makambo nyoso tozo sala tozo kisanzami na biso soni paske eza bokoko na biso te nde babengi biso na nkamba Nouvelle Jérusalem toyekola bokoko ya sika la non violence toyokisi tata nzambe soni libondele lisisa ve elobi eliziba monene ya makila esalami na miso tata nzambe tala makila ezotanga na mokili mpota nini bokoko na biso te wana ya koboma kosala minduki koboma moninga biso minduki na biso koboma nyama po bato balia mbeli mpona kosala mashete kosala bilanga sikoyo ekomi omonika mutu na tramundi na okimi eza bokoko na biso te yango nde babengi biso nyonso mutu mwindu akota na bokoko ya tata Simon Kimbangu la non violence totangisa makila te boyokani koyiba te elo wana eza bokoko na biso te ezaki na ntango ya kala soki oza moyibi bakotya na nzembo paske eza likambo ya soni osali ekobo batyo na nzembo mpona kopekisa likambo wana ezalaki bokoko me lelo oyo toperdre bokoko na biso yango babengi biso awa balobi ke kan lemeki akomi na 182 ans aboti mwana apesi ekombo Noé. Noé, signification ya Noé consolateur. Tango nzambe abimisi Adam et Eve na paradis alongolaki mapamboli bakoti babokomi kotambola na malédiction nzambe meme apesi bilakeli mabe na mabele na biloko nyonso oyo Adam aseservaka nango po ete ondimake mutu Adam et Eve azalaki mutu mwindu tala kaka biloko nyonso mutu mwindu asalelaka eza na malédiction tosengi nini mutu na mutu asengi nini famille asengi ayokela biso mawa yo na motema na yo likambo nini ya pasi esalaka yo senga na papa po ete ozwa solution pasi ya motu mundu euti mosika nde mutu akosukisa yango ye papa Simon Kimbangu kyangani totya confiance na ye ndenge alobi faites moi confiance azopesa biso nyonso me totosa tokota na bokoko na ye oyo asika toyokisa yesu soni te yango apesi biso kombo na ye kimbangisi alongoli na kombo ya bapaya apesi yo na kombo ya authenticité Kimbangu ya moke e tolakisa différence totambola ndenge ya lingi mpo ete tosepela na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen totelema tobondela tosanga ngozola kwa se mwane mwanda velela sedi etudia mumazulu bika nkumboka ezi toswa kimfumuki akubika kiza luzolo lwakubika lwavanga mavantoto bonso mazulu diako etu kalumbukalumbu tuvana lumbo kyake utuyambulila mfuka zetu bontuvwidi mfuka kututwala ni mumpuku munako ututane na munkwambi kadi kyaku kimfumu ngolo nkembo amvuya mvu mkumbwa se mwane mwanda velela amen nzembo abatu bonso mulembi wilanga mase ditumwenanga mpasi kadi makutu meto kama wilanga zindongi za maseko mulembi wilanga mase 2 3 mulembi wilanga mase ditumwenanga mpasi kadi makutu meto
Kama wilanga zindongi zamaseko, mulembi wilanga mase. Kama wilanga zindongi zamaseko, mulembi wilanga mase. Ditu mwena nga pasi kadima kutumeto, kama wilanga zindongi zamaseko. Bubeti boka fukuye mwini betomu wakatu wangako. Bauba izamu kutukula mpase twa kota munke mwadise. Mumona tuena yevovana yao. Ngana nidyaka tumona munza kenda zikala yetu. Mulembi kwikila vavanza. Mumona tuena yevovana yao. Ngana nidyaka tumona munza. Kenda jikala yetu, mulembi kwikila vavanza.